oyo ezali ba symbole oyo de Brazza ayaka nango na kati ya Congo. Bokomona ba symbole oyo ayaka nango na kati ya Congo parce que mpona nini tozoloba makambo ya de Brazza. Parce qu'il faut te dire que Brazzaville wana kombo wana ewuti wapi? Kombo ya Brazzaville wana ewuti na Savarnio de Brazza. Oya wuta kuna na Italie. Et que ba koko na ye bazalaka bato bako sala ba guerre. Donc bato yo bako sala ba guerre civile ba koko na ye. Maintenant, au héritage au bâtiment là, Savarnio de Brazza. Ceux qui ont une carte au italien, au courant pour moi que ils ont la ville Morocco-Monango, Brazzaco. Brazzaco. Maintenant, si vous Brazzaville, et Routina, Pierre Savarnio de Brazza, au Azala qui italien. Maintenant, tant que vous avez à Yena Biloko, au Yabatata, Yabako, na ye Oyo. O biloka bakoko na ye. O batikela ye. Aye na ngona kati ya Congo. Tango ya aye na ngona kati ya Congo. Biloko e linko loba nini. Biloko e linko loba botala awa. O ezali mutu ya moto. Me mutu ya moto yo. Ba aveugle moto ango. Ba aveugle ye. Tango ba aveugle ye sili. Donc o couronne ya aveuglement ba te moto ango. Maintenant sok ba aveugle ye sili. Awa na likolo bozo mwana nini. Bozo mwana o ba trompe ya elefant. Ba kumo yi baba. Ba elefant nyonso bakomo boma ba elefant nyonso na kati Afrique bakomi ko kamata ngo bakomo kenda ngo siko na Italie ou bien na France. Maintenant awa bobino ozo mona awa boy o ezali bâton ya commandement noir oyo boy ezali bâton ya commandement ezami balé yango yo. Maintenant o maboko o ezo boma bato. Maintenant, le Congo n'a ni Natali, c'est Zali Awa Boy. Bon, moni elongi ya moto, ezana masque. C'est-à-dire, bato bazali voile, bazana masque. Bako komo na téléphone n'ba aveugle bango. O ezali bakisi, o ya de Brazza ayaka nango na kati ya Congo. Maintenant, tango ya yena bakisi na kati ya Congo. Botala sikoy. Ayaka kana bakisi moko te. Hela ba kisi beli. Botala awa boe, o nyo se zali ba symbole o ya de Brazza. O ya famille ya de Brazza. Pierre Savarnio de Brazza, o yo mi kwa na ye zana kati ya Congo. Donc, bako sala na ba symbole o ya aveuglement. Bazo sala na ba symbole ya ba guerre civile. Botala moto yo, azaline ya masque awa. Donc, elingo lo bako, Congo mobimba, ba Congole nyo so tu, ba étranger nyo so tu, ba zana kati ya Congo. Soki ba komi na kati ya Congo ba komi na masque oyo bo. Bazana deux bâtons ya noir o ya ko betaka bato. Maintenant, botala siko o betaka ba symbole oyo ya de Brazza o bâton na ye o ya ko bomaka bato. Yango ya noir oyo. Oyo drapeau ya makila. Na mutu ya elefant. Bomboni ya mutu ya elefant. Na ba fleur ezali na likolo awa. Na se awa. Bozo mwana. Oyo, ezali symbole ya makasi ya kwanga. Oyo bo. Nyonso tu na kati ya symbole ya nani? Ya de Brazza. Ezo sala nini? Makasi ya kwanga oyo. Ezo sala nini? Mutu ya elefant ezo sala nini na kati awa? Bomboni bien ba symbole oyo bo. Maintenant, si vous avez la symbole, le symbole oyo o la mairie à Kamati. Donc, ce qui est le symbole oyo, na ba symbole oyo la mairie à Kamati, a sali kaka plagiat. La mairie, ya Brazzaville, a sali plagiat. A Kamati, ba symbole ya de Brazza, tiens. Alongoli sikoyo makasa kwanga ate sikom oyo boye oyo ezali ba plume ya ba peroke. Maintenant liona ba fleur oyo ezala 5 awe komi siko 4 oyo baton ya ko betaka bato ya ko ya ba guerre civile baton ngwa ngoyo o makila.
Maintenant, oyo ekotia mon Seigneur yangoyo. Oyo maintenant mandala la batia wa mandala la. Maintenant, boyo kasko o slogan ango. Tous ceux qui le touchent sont libres. Tous ceux qui le touchent sont libres. Donc, oyo ezali ba symbole ezali kata la mairie. Pourquoi bon ba komi que tous ceux qui le touchent sont libres? Parce que ezali ma bomba nina katia wa. Troisième éléphant, il y a tout le monde en côté. Moto a eu comme bimisangwe zanani, Jean-Luc Kamani. En gros, on peut dire Jean-Luc Kamani, merci. Oh, il y a le bon que l'éléphant, bas amis, sato. Maintenant, on va la seconde carte avant la 1880. La 1880, awa, boy. Et puis la 1914. La 1880, awa, nani au moins, on a dit que, bah, si, bah, tiens, ma frontière. Na 1914 nyo bango babando okabola sikoyo Afrique malem malem. Sino botala yes avonyo de Brazango yango yao. Yango ya ko infiltré ba Kolomboka. Abuti nakati Italie kuna oyo boye sans les poules. Oya telemi oyo boye zali sans les poules. Oh, y a zala kote le mot sans les poules. Oh, ça va au nom de Brazza. Donc, bon, ba yera ki pa la ko yiba. Bon, ba yé pa la ko yiba, pa la ko piye Afrique. So ki bon, ba yé pa la ko piye Afrique. Et Sengali nan basa nan ni Afrique, ba kisi. Bomoni o nyo sotu biloko ya bakisi ya de Brazza. Soki bango ba ye pona ko piye Afrique. Me sengali nani oyo ezali symbole ya moto. Me moto wana ifo ba aveugle ye ebota le longi ya moto oyo boye ezali na masque, ezali na masque. Donc oyo ezali révélation mobimba pona ko lobaka ye de Brazza ayaka ki wana ayaka ko yiba biloko ya Afrique. Me soka ye ko yiba biloko Afrique, avant nani ya ko yiba biloko Afrique, ifo nani ya aveugle bato bazala kata mboka wana, d'où aveuglement oyo boye. Maintenant ba symbole oyo boye, la mairie à Brazzaville est récupérée ba symbole oyo. Bota la couleur oyo. Bota la ba couleur. Parce qu'il faut bota la ba couleur. Bota la couleur ango ango. Ba récupérer couleur ango. Couleur ango ne ba ezo symboliser ba guerre civile. Ba guerre. Donc projet ni projet bino ba kosala kati ya Congo o simba te. Botala ekotyo. Ekotyo yo bo. Botala ekotyo ngwa ngwa. Ekotia chef abateke oyo boye yango. Maintenant botala sikoyo ndenge balati si oyo boye sikoyo boye ekota kolon. Donc nyonso oyo tout ezo symboliser nini aveuglement oyo o bango bayakaki nango. Oyo de Brazza ayakaki nango. Maintenant Sassou-Nguesso so 8%. Sassou-Nguesso so 8% ya zana benefon. Nous Mathias pe azana belefon. Maintenant o ba armoire ya Congo. Awezo tali sa bien que moto azo kena na marche arrière. Azo kena na sens oyo ya men azo kena na sens contraire. Angwana ko Sassou-Nguesso azali aveugle. Azo comprendre ba sens ba mo o ya lo barate ayebi démocratie te, ayebi république ezali nini te ayebi angote. Ayebi république ezali nini, république ezali chose commune ya ayebi angote. Démocratie pe ya yebi angote. Ya yebi kaka baton yo. Ya yebi kaka baton oyo bu. Baton oyo. Oya ba franc-maçon yo. Ba nani ba boma Pierre Savarognon de Brazza. Eza ba français. Tango bango ba bomi ba bomi Pierre Savarognon de Brazza sili. Bango ba yuko sala siko moyen Congo na bango. Parce que Pierre Savarognon de Brazza pe azaki na bakisi na ya makasi. Donc il fallait nani bango ba bomanani Pierre Savarognon de Brazza
maintenant bango kokasiko ko sala moyen Congo na bango. Mais avant Pierre Sabornio de Brazza Koufa, asa yebaki déjà que non, il faut gana parce que yazaki a ko sala pena ba français. Asa ki be français. Asa ki italien, asa ki be français. Mazala ba kisi na ye o wuti na mboka na ye. O wuti na Brazza ko kuna na Italie. Maintenant si goyo boy yeba yiko boma ye si la tan ba bomiye maintenant ba français maintenant ba récupérer zone wana nyoso ba sali maintenant moyen Congo na bango. Maintenant bota la sigoyo la mairie à Brazzaville et go récupérer isusu biloko ya de Brazza na kombo ya de Brazza et au lieu longo la biloko nyoso tout ya de Brazza wana eza ba étranger no ba tiki yango bango maintenant bazo continuer na guerre civile o ezali symbole ya ba guerre civile oyo boy bâton oyo ya noir oyo ezali symbole ya ba guerre civile amwana kati ya mboka ezali toujours na ba guerre civile bango ba récupérer ngo ba kosala nango basali plagiat na biloko oyo nani ya de Brazza bakiko kamata mikuwa de Brazza ba yena ngo angona bazala kati ya aveuglement angona bato nyoso bazokota na kati ya système ya Sassou Nguesso 8% bazala kati ya aveuglement nyoso ezali kotali sawa. Donc ma bomba mignon sur le total sur la carte symbole il y a la mairie oyo. Maintenant ma commis que tous ceux qui le touchent sont libres. Et lui qu'on le voit que ceux qui viennent vont décrypter ma symbole oyo boy. Libération na bino ngwana. Est-ce que vous Hollanda? Libération na bino sur la carte ma symbole oyo bino décrypter que mais ma symbole oyo ou ta wapi? Ma symbole ou ta la de Brazza. De Brazza mutaya kan ba guerre et bango ba récupérer mi quoi de Brazza bazo ça en esprit ya de Brazza. Angola bazo boma batu. Donc ceux qui t'ont décrypté et loko yo to komi libre, c'est-à-dire ceux qui t'ont longoli combo o ya Brazzaville wana. Ceux qui t'ont longoli ba mikwa ya de Brazza za la kati mboka wana. Ba esprit nyoso de Brazza ya kaki nango. To komi libre. Donc ba tata ba mama ba ndeko, bana ya Congo Brazzaville, bana ya Pointe Noire, bana ya Kwilu, bana ya Niari ya Bwenza, ya Lopoul, ya le pla ato le cuvette li kwala kuna na sanga na Pointe Noire na Brazzaville tozo yebisa bino botala ba sembe de Brazza yakaki nango akanga mboka donc sikoyo boye la mairie motazali na ba symbole ya de Brazza oyo boye o bango bakanga mboka mobimba Tom Melvin est-ce que zo so la makambonga na zo le boye. Papa langa Tom Melvin, soso la nani makambonga nazo yebisa oyo. Botala, bokena na site oyo ya la mairie. Botala ba symbole. Nakati ba symbole ba komiko, tous ceux qui le touchent sont libres. Eli ko le ba ko, ceux qui biso to décrypter symbole oyo ya la mairie oyo boye, wana sikoyo ezali délivrance totale ya mboka mobimba. Parce que ba bomba mignonse zaka kana kati ba symbole oyo ya la mairie oyo ni kuna bango bakanga biso angona kuna Hugo Ndele bino bokanga Congo yoke na kosala ba alliance na yo na Sassou Nguesso 8% obala na kati ya famille na boyebi ba alliance bino okanga mboka bana ya gambo mabotu na Hugo Ngolondele na tata na ye ba kajampemba ya ba kajampemba le platoni bango Hugo Ngolondele na tata na ye ba kajampemba bandoki ya Congo bango wano bakanga Congo bakenda ko jwa biloko ya de Brazza. De Brazza yakana biloko o bakoko na ye ba pesi ye biloko ba guerre yango yo boye pona ba yiba siko ba richesse nyonso tu ya Congo donc oyo boye soki bimo bozui enigme oyo elingi ko loba délivrance na bine koki. Donc il faut refongola énigme oyo boye wana de délivrance ya Congo. Tom Melvin est-ce que zo landa makambo na zo loba Constant Lesaka est-ce que bozo landa makambo na zo loba parce que ba franc maçon ba sala ka ba franc maçon lokuta moyibi ya ba escro ba sala ka na ba symbole bango langage na bango zaka langage ba symbole il faut bon tout na nani ko. Mais pour nanini depuis kalakala wana Brazzaville kombo ya Brazzaville ma balungula kangote est-ce que Brazzaville ezali kombo ya koko na yo donc awa bakomi que tous ceux qui le touchent sont libres
Balobite que tous ceux qui le touchent seront libres. Balobite seront. Balobite sont libres. Donc, moto comme moi, et loco, moto à comprendre loco. Azali déjà, moto à zara libre. Nakata moutou naye, nakata bongo naye. Donc, si vous avez un parti politique à l'Okuta, il y a Jean Mathias, il y a Tati Mabiala, il y a Jean-Jacques Opango. Il y a un parti politique. Si vous avez un parti politique, vous avez un Congo. Bango bazo un parti politique, bazo avez un parti bazo tika bato bazo bazo kufa na libanda alors que manda kwezali et puis ma parti politique wala mosana bango kaka kotanga ka bato ba discours bilozo mwana Jean Mathias azala kaka président bozo mwana sasunge so 8% azala ka toujours ka président balinga titre ba président wana même na kati ya diaspora bo ko constater que bato na kati ba diaspora balinga ba titre ba président mais bin to ko sasunge so soka et là, on est bino bolingi. Bolingi, tu sais, toujours pas président, bino esclave, bino pas franc-maçon. Jean Mathias, président. Tati Mabiala, président. Sassou Nguesso, président. Diaspora, président. Quand on a président, on a président. La carte, on a diaspora. Notre drapeau, on a bino vert, jaune ou rouge. Oyo, yulu, atika. Awa, sikoyo, nazo démontré bino que yulu. Olo, yulu modatika belefan oyobu. Yulu franc-maçon oyako lata ba soutan. Bango nyo so ba récupéra, ba président nyo so tout ba lekana ba récupéra ba symbole ba franc-maçon oyo. Donc bango nyo so ba za ba franc-maçon. Coca-Cola te, Colongola te, bango nyo so ba franc-maçon ba escroc ba aveugle. Et moto a kanga bango nani debraza yangoyo. Yangoyo bilongi na bango ba président nyo so tout ba koufa aveugle. Ba président a corogno so tout ba coupe aveugle. Le cas Sassou Nguesso a yebi démocratie a donc coupe aveugle. Yango ezali a bazaba aveugle. Opposition le kuta moyibi bazaba aveugle yango ezali awa. Bandok ya Congo ba bimina polele ba bimina poisa. Bandimbis ba bimina polele ba bimina poisa. Bozo mona ba aveugle ba aveugle ba aveugle bango. Alors, si vous avez un bel là, si vous avez il faut être bel là. Il faut être bel là, nani. Tous ont bel là, Gertrude Malalou. Ou les gars qui lobby na bombe baka. Yo Gertrude Malalou, encore longue la bille la mise à bateau. Yo Gertrude. Ou yon kenako boma, j'avais Mbumba kuna la kata Canada. Yo j'avais Mbumba. Yo Gertrude Malalou. Sirène. Naba suki na ba sirene wana. Ba ndoki ya Congo ezali bino. Basi ba sirene tozo bele la bino. Ba ndoki ya Congo kenda ko boma kuna Gervais Mbumba kuna la kata Canada. Oko ya ko sala ba mission alo kuta mojibi. Oba parti politique alo kuta ba parti politique ko ma inspiré. Oba bengi ba parti politique ba Tati Mabiala ya ba li suba se ko ma expiré de modé. Ba récupérateur politique. Ba ndok ya Congo yo j'ai tout de Malalou. Tozo yeb so bien clair yo j'ai tout de Malalou. Yo muto kenda ko longo la bilamba kuna likola na. Na biso abato. Sirène ozali sirène. Nana ko sala li sou politique na mwasu ya kenda ko longo la bilamba na biso abato. Kaka de la même manière o kenda ko longo la bilamba na yo na et pa ya Gervais Mbumba. Kaka de la même manière o longo la bilamba bato yo so ba mona ki. Andok ya Congo, basi ya ba ndok ba kanga diaspora. Ibale ba ndok ya ba franc-maçon ba kanga diaspora. Tozo bele la bino. Ba ndok ya Congo, ba ndok ya Congo. Bobimi na polele, bobimi na poisa. Bozala ba aveugle. E de braza kanga bino siko yangoyo. Ba symbole nyoso yangoyo tozo lakisa. Tozo lakisa bino. Ba Tati Mabiala, ba talisu ba nyoso, ba aveugle. Gertrude Malalou, Gertrude, vous allez aveugle, vous allez moi aussi aveugle, yo. Et tous les belles là, ils sont retournés à Bango Moussousou. Oh, bah, Bengi, Isidore Aya Tonga, le baki que. Mon coco robime avant le 31 décembre, wapiye. Yo, moi, na bandimbi, so tata na yo, kata batumisapi.
Ozali peuple sawa wo wuta kuna na Cameroun. Loko a Sasunge so 8% azali na Bemboshi, a wuta kuna na Dahomey. Et tu as la preuve pour que l'axe à la kuna na Dahomey, ba bike kona bango et ba Dahomey zo l'axe. Bino ba ndoki ya Congo, bino ba aveugle ya Congo. Yango siko to zo l'axe biloko nyoso. Na 2020 to l'axe bike ko ya ba Bemboshi. Isidora ya tonga yo zali peuple sawo wuta kuna na Cameroun. Loko a Maria ngwabia wuta kuna na Cameroun. Bozo bo identité na bino. Bozo ya ko bata manasima ko bino bozaba Congolais. Bozaba escro, bozaba miyibi. Bozaba mafieux, bozaba pilleur. Bino ba kwa, bino ba makwa. Bo piye mboka wane pi bozaba aveugle. Yango siko to laksi bino siko yo. Ko kangama, bino nyoso. Andoki ya Congo. Bato ba sala politika lo kuta. Tati ma biala zalaki ministre de la défense ya Lissouba. Et Boawo Père Zalaki, ministre de la Défense, il y a 8%. Et mon coco Père Zali, escro, Zali, pilleur, Adam Oyibi. A eu 1 million la carte à compte. Na ye. Et mon taro Kako Langwa Zate. Bandok ya Congo, babimi nan polele, babimi nan poissa. Et Basia ba Masson, babimi nan polele, babimi nan poissa. Et Basia ango koma la bango banani. Ba, j'ai tout malalou. Astela Lutaya. Ba mason, bato wa kose la bato makambo. Ba récupérateur politique, bato ba yiba ka projet bato. Bato ba yiba ka projet de société bato. Bo bimina polele, bo bimina poisa. Toko démontrer bino de A. Toko démontrer bino kaka ndenge tozo démontrer ko bozaba aveugle. Bozaba aveugle. Ba ndoki ya Congo, ba bimina polele, ba bimina poisa.